Mambo ekende lelo, est ce que Naomi tokoba lelo rivalité ya Ferre na Fally ezongi mpena? Eza te. Bosala rivalité par rapport à nini? Parce que basala mambo ndenge moko te. Rivalité eza te. Ekozala par rapport à nini? Yebisanga no point nini tokomisa bango barival. Abi Fally abeti stade, Ferre abeti stade. Fally abeta stade na nini? Rivalité eza, omoni vrai rival a Fally aya peut-être Héritier, mpo babetani stade ane moko. Nayebi so vérité po neti bolobi ke no bapesi Fally disque, bapesi Fally trophée en terme ya performance ya live. Na yo na nga toyebi ke live e Fally 0 sur 0. Po soki ezala natie yo mpo oyebi, ça va, natie yo te. Na nga na bato baolanda biso bayebi ke sur terme ya performance ya live, Fally tokokonte ye te. Pour preuve, lakisanga concert ata moko ya Fally abete na internet oyo eza. Ferre Gola, artiste ya monene, akoki jamais koleka et puis sorti na ye etikala inaperçu. Omoni ayibi bango makolo. Or bazalaki na activité oyo musicien na bango akenda kobeta na Uganda, bimarqué à l'extérieur, compte double. Mais Fally akeye, asali, toloba échec, parce que personne n'en a parlé. Bongo bango bas'accroche na actualité ya Ferre, pourquoi? Alors que Fally faki boya bovanter biso ye en tant qu'international, mais moto aki abeti na international, atiki trace te. Bobanda bino koloba mambo ya Ferre, tala Fally, benga na bango. Demeure la fille, namonaki, nalandaki eloko moko na bapage kaka nde tomonaka nde tolobaka na langage moko kinois. Ademaraki Ferre na ndenge moko boye, balobi ke atraité Ferre Gola aza professionnel te. Ye professionnel? Kasi abi Ferre Gola aza professionnel te, alebi ti na podium, mbongo azwa te. Non, le problème eza nini? Bino boyebaka makambo mosusu te. Ferre Gola mwa mosala Tisekedi te, Ferre Gola mwana mosala gouvernement te. Neti tokoba neti babi banani, parce que bango tomona nde neti mwa guerre froide. Est ce que guerre froide wana ekopousse pas album mbe wana? Ferre Gola na guerre na motu te. Bill ye moko aluka nde kokota na guerre na Ferre, parce que bakosaka na 200 $ na fufu. Mais sikoyo na minute oyo akoma korégler. Zela nanu, Naomi mpenza aluka 200 $ na fufu, bakosa Bill. Bill aza patron. Mokolo bokozwa nde baimage yango nde. Aza patron. Patron orchestre. Orchestre yango esalaka nini? Orchestre yango esalaka ebeta baalbum non stress, estressa susu biso. Nayebisi yo, tose stressa na album non stress. Bakatika biso tovanda na biso kona bastress oyo. Nayebi bino, album non stress, tose stressa lisusu. Siko 200 $ na apesaki? Oyeba o mokolo na fufu, bavideo ezali. Étage epe nga so na ndimi eloko seke eloko wana eza mpenza na motu ya FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro Porte de Paris. Yoka banimero na bango, korater te. Nimero oyo: plus 33 75 31 075 33. O pasa ndeni akomi so ba 075, kasi France te, na Kinshasa 75. To na plus 33 075 31 22 928. Chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Mata à la présentation. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir pour moi de recevoir encore une fois pour vous Madame Naomi Eyaba, Naïnde Tomikam Kosola. Quelle que soit de l'heure, mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci. Nandeko Oaza, derrière la caméra, au fond, on a PM Lady, pourquoi pas aussi à Faya Basket, et là je pense directement à mauvais Guy Basket et des continents, et pourquoi pas aussi à Jojo Ngonda Imen, avantageuse, patron éternel, ya Willy Moucheni, l'unique et le 7 code mondial, na moni on a Chico Lubanda, deux fois maître, le futur honorable, eh bana funa ba pona yo Chico Lubanda, deux fois maître. Grand merci aussi na bandeko tout bazo assister biso, na moni on a Tarek Ngangu, pourquoi pas aussi à Kevin Mohamed, na moni on a pe na musika, donc Romeo Mouchani waza wana. Donc fungola biso déjà tout sur la déjà Naomi Eyaba, bandeko ba découvrir déjà Bruno Lubika, l'argent propre. Naomi Eyaba osepela mingi na banalyse na ye, tout sur na à qui je dis bonjour. Bonjour Dieu le matin, bonjour na Bruno Lubika, mbongo propre. Hein? Nga mpe nakozala na besoin nalia mbongo mpe ya propre, parce que ngai nayebi mbongo yaka mbongo, mbongo nyonso tokosombela eloko, mais so ekomi na baparticularité, mbongo ya propre seke ya saleté mpe ezalaka. Donc Bruno Lubika, nga mpe nalia mbongo ya propre esa bien. Napesi mbote na bato tu bazwi libaku ya kolanda biso. Bos'abonner massivement na chaîne na biso. En tout cas, ekosala bien mwa mikolo ebele. En tout cas, on est ensemble. Voilà. On est ensemble. Merci beaucoup na ndenge répondre na invitation na biso. Tokota déjà, tosola déjà. Balobi actualité oblige, lelo le 6, tomoni tolali, tolamuki, tomoni Ferre Gola abwaki biso extrait déjà, parce que Dynastie ma le 13, mais le 6 déjà tozwi déjà mon single oyo tozobenga na komba Ouragan. Nayebi te, selon yo, mwa analyse, ndenge omoni chanson, ndenge omoni bayemi na vie Malange par rapport à Bon, Ferre Gola a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Alobaki ekobima, précommande ekozala le 6. Alors bato babanda kozela yango, bayoka nini yango, bamona eloko nini ekosalama. Alors moi, je dirais que la chanson Ouragan eza lokola la chanson promotionnelle, parce que yango nde efongoli nzela ya Dynastie deuxième volume. Déjà, il faut expliquer que Dynastie deuxième volume eza na deux volets. Na kati tomonaki déjà track list ya premier volet oyo ezalaki bongo na au moins 20 titres. Na kati ya ba 20 titres wana, tomonaki ba featuring ya Miel de Son ezalaki annoncé, tomonaki ya Malange. Et aujourd'hui, na nzembo ya liboso ya Dynastie deuxième volume, déjà vol 1, babimiseli biso Ouragan. Ouragan, soki tobi par définition, eza tempête moko ezalaka violent. Donc tant que tempête wana eyaka, tokobenga yango na terme général, na terme oyo eza peut-être bato bakocomprendre, lokola bamipepa kaina eya bamarque moko na baouragan, ce qui veut dire que eza vent moko ezalaka tellement violent. Et quand Ferre Gola et Malange bazwaki mpena likanisa kosala nzembo wana mpe bapesa yango nkombo ya Ouragan, c'était avec raison. Une chanson oyo eza vraiment koloba ebele na kati, une chanson oyo eza mettre en exergue toujours l'aspect amoureux, mais elobi mpena makambo ebele. En tout cas, coup de chapeau à l'artiste Ferre Gola qui ne cesse de nous nourrir avec de bonnes nourritures. En tout cas, le featuring de Ferre Gola et Malange, qui est le vieux, parce que ntango Malange abanda musique, il faut koloba yango, Ferre ntango mosusu azalaki mpe kutu na ide abanda musique te, parce que ce sont de vieux oyo baloni na kati ya musique ebele. Peut-être bakoyeba nzembo oyo ntango mosusu phare ya Malange eza interprétation asalaki ya Testament, mais Malange, je vous assure que ayemba banzembo ebele, parce que il fit moko ya Tout Puissant OK Jazz. Alors Ferre Gola azalaki na besoin ya kofaire revivre lisusu bato Malange sur scène, parce que il faut koyeba ke la RDC en soi eza koregorger batalent ebele. Beaucoup de artistes et musiciens lelo baza na kati ya RDC oyo to mosusu lelo poto nde tobenga yango cimetière ya baartiste, bakokaka mpenza lisusu kose produire te. Alors l'idée maîtresse ya Ferre Gola était de faire en sorte que batalent oyo bato bayebaki kala, oyo bato bayokaka lisusu te, lokola eza envie ameka un peu kolamusa yango. Voilà l'idée maîtresse ya Dynastie deuxième volume ndenge ezalaki. Alors déjà, premier volet yango wana eza déjà en précommande avec la chanson oyo ebimi ya liboso, Ouragan. Je ne peux dire que coup de chapeau à l'artiste Ferre Gola, parce que nzembo wana ekoloba na partie moko, Ferre Gola alobi: ozwi motema na nga, otie yango lokola otie yango na etumbeli, okalingi yango lokola ngulu na etumbeli, nzoka nde ozoyeba te ke motema kaka moko wana, yango wana ebombi bolingo na yo. Donc c'est trop fort, hein? Motema yango oyo ezobomba bolingo no, ma ozoluka ozokisa yango, parce que soki nakufi lelo, nakenda motema yango, oyebisanga yo bolingo evanda wapi? Bon. Ozo comprendre? Donc en tout cas, c'est vraiment une chanson qui parle. Merci beaucoup à l'artiste Ferre Gola, merci à Malange. Il y a aussi l'intervention, il y a musicien na biso moko mosusu, Nselele, oui, à Jet Set. Il y a aussi je crois Babi Ndombe également qui a aussi chanté, Mabiala, pardon, Mabiala qui a aussi atie mpe vocal na ye na kati ya nzembo wana Ouragan. En tout cas, coup de chapeau à l'artiste Ferre Gola avec cette idée ya korevivre biso lisusu bisengo ya bamusicien na biso ya kala. Merci beaucoup. Donc, on déjà parce que le 13 octobre, donc volume 2 déjà, on a sans faute, on a pene au raté, mais sikoyo, ndenge yo ozomona ndenge album ezoya, parce que balobi eza bango tu baza bana Wenge, tokota nango bango mena sans polémique. Tomonaki mpe na kati ya Dynastie volume 2 Celeo Scram na kati, mais tomoni mpe sikoyo Celeo Scram mpe ye mpe annoncé album ne oye toye le 13, si je me trompe pas, nayebi te. Bon, Celeo Scram aza musicien Jet Set te. Il faut déjà toyeba yango. Bato baka koluka bamema ngo na bapolémique, soit disant Celeo loko amonaki nzembo na ye ebimi te boye na boye par rapport baexplication, mais au moins Celeo ye moko alekaki na TV, aexplikaki bato que non, avant même que track list wana ebima, il a reçu le coup de fil de son frère qui est Ferre Gola, parce que Ferre Gola aza ingrat te. Ferre Gola ayebi bisika ni babanda na Celeo. Celeo, pour Ferre Gola, c'est un bon ami. Pourquoi? Pendant que Ferre Gola azalaki na bamoment na ye ya pasi, Celeo alâchaka ye te. Celeo était toujours là de temps à autre mpona kofortifie ndeko na ye, koréconforte. Ezalaki kaka te parce que il abandaki kointervenir na dynastie, non. Atali bolingo wana, parce que omoni, balobaka singa famille ebendanaka, mekatanaka te. Dielo Mata, tokozanga no toya bandeko, tobundi ya toswani le so, tobimi na balabala, namoni baomenasi oyo na oya. Pourquoi? Parce que makila wana eza kati na nga, edéclaré. Ozo comprendre? C'est le na Ferre Gola, baa bato ya makila moko, bana ya Wenge. Alors il a soutenu son frère, non seulement parce qu'il participait na dynastie, mais ntango ayebi ke aza mpe na nzembo ye na dynastie et que Ferre Gola atali par rapport ya ndenge na olingela mambango ezokende. Tobosana te, mokolo projet eza Ferre, ayebi ndenge aomema, ayebi bastratégie na batechnique nini oyo azomettre en place pour ke aéquilibré, pour ke album wana, ntango ekobima, ezala album oyo ntango bato baoyoka yango, bazala toujours na posa oyoka. Il a fait en sorte ke aséparé yango, ezala te que toutes les 40 chansons ebima, ezala saturé, non. Akaboli yango de manière à ce que boyoki no oyo, après boyoka oyo. C'est comme ça que ça s'est fait. Oko olia pondu na madesu mbala moko na fumbwa te, il faut séparer. Oko olia fumbwa na ntongo, madesu mpe oko olia yango to mosusu lobi kuna, pondu olia yango ka ndenge ezalaka mpona koboya Hiroshima mwa libumu eningani. Talaka, donc Celeo azali artiste ya kati ya orchestre ya Ferre te, aza artiste musicien oyo aza mpe na carrière na ye. Il a plein droit ya obimisa album. Eza mpe mbala liboso te. Biso kutu tokóma osepela na compétitivité wana, parce que soki Ferre abimisi, Héritier abimisi, Celeo abimisi, motu mosusu aza na studio abimisi, totala force. Artiste ya monene, il faut oyebaka force na yo ntango oza na kati ya marché ya concurrence. Otali, ngai nabwakaki, ngai nabwakaki, mais sikoyo ngai naza kose positionner wapi? Parce que par rapport ya ndenge otala positionnement na yo, ndenge okopesa yo sikoyo makasi wana ya komiyeba, komesure. Alors soki yo obwaki album na kati ya marché eke oza kaka yo moko, oloba te koza fort, parce que ntango obwakaki yango, concurrent azalaki te. Or il faut kotravailler na monde ya concurrence. Ngai nabwaki, yo mpo obwaki, tosala sikoyo balance. Donc soki Celeo abimisa album na ye, aza na makambo azosala, aosala précommande. Album na ye ezali déjà na date ya le 10. L'album oye toye ekozala précommande. Alors bamélomane nyonso tu ya bonne musique, toza kosenga na bino mpe boprécommande album toye toye, parce que baza baartiste ya mboka na biso. Nous devons tous être derrière eux. Chemin de la gloire mpe kala te ya Héritier Watanabe ekobima. Tout le monde oyo aza mélomane na bonne musique, bango mo baspiritas bozala wana mpe mpona kokonsome yango. Toza na besoin lelo guerre ya musique ekóma loyale, parce que tokɔtaki toko na babêtise. Moto aye afingi mama ya Ferre, afingi Ferre Zache, alobi oyo akoki koloba nyonso to wana, apporte eloko te na musique. Musique ekende na okweya, alors que batalent ya baartiste na biso eza nani. Biso bato tobengama baculturel, tozalaka wana mpona kosoutenir baartiste, parce que bango mpe babenga biso te. Tocomprenaka ke musique ya mboka na biso, biso nde te faut topesa yango valeur, faut tozala na nsima mpo totombola bango. Alors tomesana kosala yango bongo. Ale biso mosusu tokóma su kose désorienté na place natombola Ferre to natombola Fally, nakomi kofinga Ferre na profit ya Fally. Nzoka nde naosala erreur grave mpona korabaisser Fally. Bacommunauté mosusu, ntango bakomona ke artiste wana ole bato bayaka kovendre ye, azalaka nde na bato bafingelaka ye bato, du coup bakocomprendre ke aza artiste moko boye mal éduqué, aza artiste oyo aza bien instruit te, et du coup carrière na ezokende okoya. Alors soki toza koévolue na compétitivité, ndenge formule 7 ebimaki, eke album mosusu ezalaki wana, tokoyeba force ya moko na moko. Donc c'est comme ça. C'est le Oscar, aza artiste, abimisa album na ye, tout le monde sera là derrière lui mpona soutenir ye. Touché point wana, Naomi, ya bato kotango déjà par rapport ya ndenge tolandaki, namoni ligne ya bato, parmi bato bato bacommunicatrice proche ya Fally, Demer la fille, namonaki, nalandaki biloko moko na bapage kaka nde tomonaka, nde tolobaka na langage moko kinois, adémarraki Ferre na ndenge moko boye. Balobi ke atraité Ferre Gola aza professionnel te. Ye professionnel? Kasi abi Ferre Gola aza professionnel te, alebi na podium, mbongo azwa te. Non, le problème eza nini? Bino boyebaka makambo mosusu te. Ferre Gola amwa mosala Tshisekedi te. Ferre Gola amwana mosala gouvernement te. Ndenge Tshisekedi aotravaille, aka na salaire na ye, ndenge mpe Ferre Gola ntango asala mosala na ye, faut mpe bafute. Boko osalisa jamais motu mosala ofele wana. So tobi tokende wana na terme général, Ferre Gola soki aye abeti musique, faut kopesa ye cachet na ye, mpo aza chef d'entreprise. Bamusicien wana, il faut bafuta. Babimisa mbongo ya poche na ye te mpo afuta bango. Mbongo bakofuta eza mbongo basali mosala bango to elongo, bazwi salaire yango, enveloppe ye, mwana na mwana akamata mpata na oyo yango wana. Tosala nini? Tokabola. Soki Ferre Gola aza na mbongo ya kofuta musicien te parce que azobeta biloko ya ofele, yebisanga, orchestre Jet Set tokosurvivre na nini? Bato faut bacomprenaka. Deuxièmement, Ferre Ferre Gola aleli likolo ya podium. Maloba oyo Ferre Gola alobaki, nani yango adekode yango? Est-ce que Ferre Gola ye moko moto ayaki ayebisi bino ke nde naza boye naolela mbongo? Pourquoi vous voulez faire des interprétations à la place ya mutu boyebi kutu te pensée maîtresse na ezalaki nini? Quel message il voulait exactement lancer? Boyebi te, du coup boye kaka Ferre Gola aleli na podium likolo ya mbongo. Eya pe problème te. Ah mutu so bafutaki ete aza na plein droit ya réclamer. Il a plein droit ya koréclamer parce que eza mbongo ya motoki na ye. L'ouvrier mérite son salaire. Bible elobi yango, celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus. Donc okolia na motoki na yo, soki yo osali nde okolia. Soki ye asali alia te mpo wani? So asengi mbongo ne ya lisumu, ya lisumu te. Po demeure na tata na na mama na ye baobimisa mbongo te mpo na ofuta Ferre. Oh. Naoyebi so vérité. Ye alobi me baloba Ferre Gola azwaki contrat, asignaki contrat. Nalobi boye. Ntango baobeta lisolo Ferre asignaki contrat, balobaki, basalaki. Ferre ata mokolo moko te aye avanda bandoki koexpliquer bino quel genre ya contrat asignaki, balobaki ni parce que eza genre na ye te. Sauf que il faut bocomprendre yango eloko moko lelo. Artiste musicien aza moto aka na bastratégie en bien ou en mal bobeta lisolo na ye. Ferre Gola artiste ya monene akoki jamais koleka et puis sortie na ye etikala inaperçu. Omoni ayibi bango makolo. Or bazalaki na activité oyo musicien na bango akenda kobeta na Uganda, bi marqué à l'extérieur compte double, mais Fally akeye asali toloba échec parce que personne n'en a parlé. Bongo bango bas'accrocher na actualité ya Ferre. Pourquoi? Alors que Fally faki boya bovanter biso ye en tant qu'international. Mais moto aki abeti na international atiki trace te. Bobanda bino koloba mambo ya Ferre. Tala Fally benga na bango. Oh. Nayebisi yo Abenga na vérité. bango nde. Aloba na bango ke bolobela asunga te parce que bino mpena Fally aki abeti so na Kenya, abeti na Uganda, mais eleki inaperçu. Boye na bino kolobela mambo ya Ferre. O Ferre a professionnel te, Demeure ayebi professionnalisme. A manager da nani na musique? Ye Demeure. Azala da manager combien de fois? Comment est-ce que tolinga koloba nyonso? Donc nyonso tunga oyo ozomona mpo ozala mposa koloba, okota ba vue, okota mbongo na chaîne na yo, obanzi oloba n'importe quoi. Bato wana tu balingaka Fally te, baya koluka bambongo. Po Ferre nde abokolaka bango. En réalité Ferre moto abokolaka bango. Mais sikoyo na ndenge mambo ekende lelo, est ce que Naomi tokoba lelo rivalité ya Ferre na Fally ezongi mpena? Eza te, bosala rivalité par rapport à nini? Parce que basala mambo ndenge moko te. Rivalité eza te. Ekozala par rapport à nini? Yebisanga na point nini tokomisa bango barival. Abi Fally abeti stade, Ferre abeti stade. Fally abeta stade na nini? Rivalité eza, omoni vrai rival a Fally ya peut-être Héritier po babetani stade année moko. Nayebi so vérité. Bino nde bolingaka vérité te. Ah, Héritier sundeni bango ba kasi na yango nayebi soki ezalaki mpena vraie rivalité pene ezalaki, omoni nde Fally abetaka na mois d'octobre, lokola ezalaka na bafin, c'est que Ferre efaka abeta début novembre. Soki otala écart, Fally abeti na octobre ya 2000, 2000 combien, 22, Ferre ayo obeta na 2023 na juin mpe concert ebimi. Siko moto aza rival na yo abeti na nsima no abimisi concert, mais yo moto mpenza aza rival ya poids kutu otikala omonana ata concert te. Parce que selon le gars, c'est que Ferre aka likolo. Ah, likolo afali banda lelo ti lobi parce que ye moto apesa bafali mposa obeta musique. Ah. Nayebisi yo. Naomi Yaba. Ah. Bapériode oyo Ferre obeta na mikolo, Fally azaya wa Ah. na orchestre quartier ya totikaka. Parce que lelo mpe babiki efo bondima mpe bamérite lelo Fally azwa batrophée. Eza nango problème te, batrophée oui, Ah, ozwa mais azozwa ngo na batrophée, bamoyen nini? Certifié, certification ya disque d'or, oui, je n'en disconviens pas, mais azwi yango, amérité yango par rapport ya nini? Po neti boyebi ke no bapesi Fally disque, bapesi Fally trophée en terme ya performance ya live na yo na nga toyebi ke live efali 0 sur 0. Oh, yo Po soki ozotanga ezala nde. na tie yo mpo oyebi. Oh, na boyi na Bon, otyanga ça va na na tie yo mambo. te Tariq na na nga otala, otyanga na na mambo, bato otyanga na baolanda biso bayebi ke sur terme ya performance ya live, Fally tokokonte ye te. Pour preuve, lakisanga concert ata moko ya Fally abeta na internet oyo eza. Ah. Navanda na warrior. Ah. Eh? Abetelanga liso abi mpena Fally akoma odecevoir biso, etala mpena moninga Ferre concert ebimi, yoka son. Fally ye mwana bayiki batanga ezala biso nga bimisa eloko eloko mo ye. Bato ezala te ana Sanga équipe bimisa yango papa eloko ana équipe mobimba oyo atravaille na bango. Aza ingénieur de son te, aza ingénieur de son te, ana bato tout batravaillaka na ye wana baza en place. Yo kandi Ferre moto amonte baimage wana ye na wana internet te. Nga Ferre na se mosala nanga nayembi yo mpe nafutaka mpo na mosala na yo, sala yango, bimiselanga concert une année mpo mwa yango yango oyo ti. Yango, Ezalaki le 28, le 20, le 28 octobre. Mwa yango yango soki le 29. Merci Romeo. Siko mwa yango yango une année, siko Ferre abetaki concert na juin, juin, juillet, concert na Ferre même. Bapesaki trophée na bakosi. Bakosi ti trophée ali yo to wana. Bon, de toute façon, hein, trophée to trophée te, oyo eza important ezali beta musique eyokana mpe musique etikala. Nominé Ferre Gola. Kasi banomine Ferre Gola te, banomine album Dynastie. Sikoyo banomination ya Fally, bayelaka biso explication te ke banomine Fally en terme ya boye te. Toyokaka Fally nominé sans explication. Catégorie nini? Dorco. Etalinga te, ngai alobi. Futi moko yaki sur internet, babayaki, babayaki kutu même nayebi ke yo département nakota yango te, mais babi Laura Tendance kutu ondire jo na ye mpe kutu vrai. Te, wana mpena yo moyo odo olobi ke kokota wana, nakota te, na okota te, po moto aye oloba makambo wana sur Laura Tendance, ayebi makambo bango mibale balukaka to basala. Moto aye oloba yango aza soit disant mobali ya Laura. Siko ndeti nga, une histoire de deux personnes qui se sont vues nues, je n'entre pas, nakota te. Ah, yaya wana ekoma nzela nakoma okota na bavie privée ya bato. Mais siko, est ce que na ndenge mpe ata normal ya mpe na bato mosusu bakoza mpe pembeni proche artiste, mais là soki balingana bango artiste te, baza. Yoka, siko na biso loma, omoni Laura aka gauloise te. Bolongwa na mitu na bino, Laura aa gauloise te. Ocomprendre? Nalobi vérité te, Laura gauloise te. Laura aza mutu oyo aza kotravaille epai ya Ferre lokola chargé ya communication, comme a travaillé pa ya Werrason, comme a travaillé pa ya JB et plutôt pa ya Koffi Olomide. Ndenge pa otravaille pa ya Ferre lelo, lobi mpe akolongwaka etravaille mpe pa Héritier, aosala mosala na ye. Aza gauloise te, totikaka koloba n'importe quoi ke non, azalaka na ye warrior. Moto akozala na appartenance na ye, mais aza kotravaille na entreprise oyo oyo il faut alanda ligne éditoriale ya entreprise wana. Azalaka gauloise te, eza eloko ya grave oyo bato bakolobaki azala ne gauloise te. Est ce que Ferre, ntango anomaki na Laura, alobai na bato ke non, naye konomele bino gauloise na bino moko oyo ezali Laura Tendance lokola charge ya communication te? Ah, gauloise te. C'est bon, non, mais parce que toshite malé malé, mais nga tuna question moko. Balobi Ferre Gola, les jours à prestation oyo nde tobaki remerciement par rapport ya mama francophonie nde elekaki oyo azali na stade Tata Raphaël, babi paraît-il falaki bazala na bandeko mosusu babetaki neti Héritier Wata, JB Mpiana, Werrason, Fabregas. Babi mais soki bango bayaki te, eza parce que Ferre Gola asalaki communication direct, concert wana eza ya ye. Balongwa kuna, faux et archi faux. Nani yango alobaki il paraît-il wana? Baya koconfirmele biso, parce que ntango oconjugue verbe na conditionnel, ce qui veut dire kozala faux tout comme mpe kozala vrai. Soki Héritier Watana bazwaki invitation ya chef de l'État, oyebi Héritier bien, oya te. Fabregas azwa invitation ya chef de l'État, oya te. Po Ferre alobaki ya non, makambo na nuit ya francophonie, Ferre asalaka mpe annonce na ye moko ke non, bagaulois boya, tolakisa bango ke toleki bango ebele. Bato mosusu basalaka baannonce mpe te, me babetaka. Donc eza ke Ferre nde azalaki invité, le seul invité oyo azalaki na kati ya nini, ya milulu wana ya euro oyo ya chef de l'État elekai na Tata Raphaël le 30. Ce n'était que Ferre, ce n'était que Ferre. Oui, ezalaki kaka Ferre, parce que so bandeko mosusu wana bazalaki mpe invité, tolinga mpe tomona bango, mais tomona bango te. Poani batikaka kopolémique. En fait, les gens doivent être des fois intelligents. Il faut des fois mettre aussi de l'intelligence dans vos bêtises deux fois, ezala moins important. Mais olobaka parce que oza na poso oloba, non, loba, mais tia mpe mayele na kati ya buzoba na yo, eza important. Parce que lelo slogan bagaulois baleki bango na ebele, babi mikolo ezoyinda fort na internet kuna mpe, babi bawarrior baka partout. Etali biso te. Sikoyo wana. Mutu na mutu wana slogan na ye. Ferre abi bagaulois baya ebele, tolekaka bango na ebele. Effectivement, yo omonaki effectif ya bato bazalaki na Tata Raphaël, mais na moi na 10 heures. Na 10 heures, ntongo wana ndenge bongo. 10 heures. Sikoyo oyebisanga nani yango musicien oyo asangisa déjà bafanatique na ye na 10 heures? Mpe yoka eloko bagaulois balobi: badéputé, bomona su mpasi opesa bato ba 5000 te. So bowana activité na bino, boinvite na bino kaka Ferre, biso toya. Bagaulois balobi bongo ko boza lisu na eloko omona mpasi te. Ba 5000 wana bokangolela bato, bopesa Ferre cachet ya kobeta, biso tokoya. Oya solo ti. Ekomi bongo. Mais sikoyo nabi, est ce que lokola toshite yango kaka question na ngai tuna, est ce que Ferre Gola mpe azalaki na nsima makambo ya Gautier Sey? Akozala na nsima makambo ya Gautier Sey na ndeni? Nabi mpo bamonaki ondire bagaulois, ondire bande baoyaka mpenza baotindikama. Te, mutu na mutu oyo alukaki as'attache to mpe aluka apesa crédit na makambo ya Gautier Sey, asalaki yango individuellement na posa motema na ye, parce que Gautier Sey ayaki te koloba au nom de Ferre. Azala gaulois te, aloba mpe na bino te mokolo moko teke ngai nde na boye na communicateur ya Ferre te. So so tolobaka bamanix wana ndenge abandaki kodénigrer, dénigrer même na baKoffi Olomide, afali moto atinda ye, parce que nalanda ye bajune oliaki babi bayebi ye te. Bango bayoluka succès na bango na ndenge na bango na kati internet. Ko biso bato banda olobela kutu Ferre ebanda kala. Daa nayebi soki ngai na Ferre tovanda tosolola, domona ngai na foto na Ferre. Sikoyo akende oluka, akende oluka, akende na Mwanda. Ezalaki coïncidence, toyaki kosoutenir événement ya papa Hervé. Oui, toyaki, nalobi e, toye kosoutenir événement, tolongwe Kini, toke ti na Mwanda. Papa Hervé tomoni ye en chair et en os. Alors ntango esengai mwa selfie esalama, tosala ye selfie, mais teke ndenge ovandi, bovandi, bozolia to papa Hervé asimbi oyo, osali video, tosala yango te. Eh, nasala yango te. Nga ata numéro Ferre na ezala nango te, ata bonjour na Ferre non te, topesana. Ben Pichu Botoko baza babureau ya Ferre. Il y a de fois oyo ntango mosusu keno il faut obenga, ozwa certitude ya information moko boye, obenga, eza problème te. Ba DG Polo baza ba DG orchestre. Makambo mosusu, ntango mosusu olingi ozwa information, parce que bato ebele bayaka koloba makambo selon bango sans pour autant vérifier, alors que ntango oya kopesaka information na média, il faut ozalaka na source, ozwa information na source, parce que koyo oloba makambo oyo oza koloba kaka selon connaissance na yo te, parce que okoki mpe kodiffamer, okoki mpe koloba mpe makambo mpe ke à la contre ya pensée ya bato. D'où eya na babiloko mosusu, avant oloba yango, il faut tuna. Neti par exemple ke précommande album Dynastie eza boye, il faut naluka nayeba badétail. Alors na nga moko nakozala na détail te. Normalement il faut nabenga bato oyo bakoki kopesa nga information. Kozala na numéro ya DG Polo to ya Pichu Botoko eza lisumu te, eya mabe te, sauf que toya baninga te, tolianaka te. Nga na kobenga ye en tant que DG ya orchestre ya Ferre Gola mpona kozwa peut-être information moko boye, mpona certitude, ozo comprendre. Donc c'est ça. Merci beaucoup, Naomi, parce que toujours chuté na yo déjà. Nanga tout ce bon relation lelo artiste Ferre Gola, les padres, papa Hervé, nanga na bien papa H par rapport na bande na ye oyo ba ko intervenir dans l'album Dynastie, neti toko neti ba Bill banani, parce que bango tout le monde neti moi guerre froide. Est-ce que guerre froide wana repoussé par l'album be wana? Ferre Gola na guerre na mutu te. Bill ye moko aluka nde kokota na guerre na Ferre, parce que bakosaka na 200 $ na fufu, mais sikoyo na minute oyo akoma korégler. Nanu Naomi mpenza aluka 200 $ fu bakosa Bill. Bill aza patron. Mokolo bokozwa nde baimage yango nde. Aza patron. Patron orchestre. Orchestre yango esalaka nini? Orchestre yango esalaka nini? Ebeta baalbum non stress, estressa susu biso. Nayebisi yo, tose stressa na album non stress. Vaka tika biso tovanda na biso kona bastress oyo nayebi bino. Album non stress, tose stressa lisusu. Siko 200 $ na apesaki? Okoyeba mokolo na fufu, bavideo ezali, mokolo babimisa nde oyeba. Wana apesa artiste? Nayebi nanga te. Oyebi te soki olobi. Yo ozelaka mokolo omona. Donc ce qui veut dire que Ferre Gola aa na problème na mutu te. Depuis bila ye asala baémission, aloba, asala oyo akoki kosala, oyoka ata jour moko Ferre abimi arépondre ye, ni bureau ya Ferre alobi asilisi, amoni ye peut-être que no Ferre orépondre ye. Ayoki solo album Dynastie ekomi pembeni, ye moko susu aye susu alobi nzembo na ngai na soki ezangi na kati album, album ekozala ye moko na ye moko. Donc yo moko alobi kasi kobo ayaki komisa. Ye moko na ye moko. Donc nga moko nakei, namoni ke makambo ya bien ezali, nakomi sikoyo koluka na ye ozonga. Yaya, yaya, ntango okolia, il faut kotalaka molai ya singa na vie. Malobaka ya biso moko nde emema biso peut-être na baboloko. Nde kaka bakolo baloba, monoko ebeti masoko fimbu. Lelo oyo ye moko omibetisa fimbu na bilobaloba na ye, précipitation kaka yo moko na yo moko, yo moko na yo moko kaka. Mpe Ferre abeti kaka kara, eyebi ke Ferre pene osala mpe des fois mabe, répondre bango ata ndambu mpo bazwa ata mwa souffle, po silence affaire ekomisa bato mosusu maboma. Nga so Ferre aza mobali nanga na olinga te, mpo nga to na otia makelele, na oluka ye mpo atia makelele. Mais sikoyo mutu omo baza mobali oyo oloba, otomboki, otomboki kara. Sikoyo yo moko milowa kizengi. Sikoyo mamu nyonso nalobi wana, ayoki na yango te. Tala, pesa no télécommande yo yo moko na yo moko kaka. Merci beaucoup, Naomi. Ya bato oyebi ke tokomi vraiment na suka na yo. Je pense que babi réflexion boye esalaka toujours bien, hein? PDG Paul Muntu Nzamba batransporteur, je te salue, mon vieux. Namoni wana mpe na mosika, hein? Na mosika balobi 8000 km, prophète Didi Bokonga ko de Lyon, je te salue. Audrey Zozime ya bino yango wana. Naomi, ya ba tokomi vraiment na suka ya entretien na biso ya lelo. Nayo nayebi te, mot de la fin par rapport? En tout cas, mot de la fin, précommande album Dynastie DG yango wana DG bandaki balobi le 13 bokozwa siko album mpenza, sortie officielle ya album Dynastie deuxième volume, volet 1. En tout cas bokocompliquer biso mpe Dynastie volume 2, volume 2 volet 1 te, tobeta ngo Dynastie 2. volume 1. Donc voilà, bokozwa yango déjà, précommande yango wana. Babi nzembo na biso déjà Ouragan, une très belle chanson, bamélodie eza ya kitoko, maloba na kati très éducatif. En tout cas, bokende boconsommer yango, Gaulois et Gauloise, bolakisa bato pene ke boleki bango na ebele, tolakisa bango ke toleki bango na ebele, même na kati ya baréseaux sociaux ya artiste. Ekosala bien. Opération Gaulois Fula Gaulois, kende s'abonner na bapage ya Papa Hervé officiel, surtout na Ferre Gola officiel télévision, bisika mpe nzembo Ouragan ekobeta déjà en audio. Tokende tosavourer yango, bokoyoka vocal ya Nselele mpe eza na kati wana. En tout cas, Mabiala mpe aza na kati, ayembi. Malange nde azali auteur na Ferre Gola, bango nde baza lokwa bahote ya nzembo wana, parce que eza featuring na bango mibale. Toconsommer yango et puis tozela déjà Dynastie. Comme vous le savez, Dynastie volume 2 ekotekama mpe ka lokola volume 1 etekamaki, c'est-à-dire ke ekozala na baplateforme nyonso tu ya vente, ndenge kaka esalamaka. Toyebi nde tosalaka, tosomba yango. Somba Dynastie na yo mpo oyoka yango, parce que ba CD, oui, mais peut-être ça viendra après. Mais du coup, il faut kosomba yango nanu na baplateforme digitale, kaka nde tosalaka bavente en ligne, ekosala bien. Et puis Ferre Gola mpe aza nominé na Afrique du Sud, faut tobosana te. Nomination, c'est vrai, eyaka, mais mpo moto azala qualifié, esengaka vote. Donc Gaulois votaka, votaka, votaka. Alors osenga mpe na bandeko oyo bowana balien ya vote, botindelaka, tindelaka bato ata na baémission nde botiaka bacommentaire. So oza na lien ya vote, na place okoma, peut-être tika ata lien ya vote pour que bandeko mosusu ntango baoya bacliquer na lien wana, bakende kovoter, parce que ça semble difficile pour certaines personnes, batunaka tunaka yango un peu trop. Donc yo moto oza na lien wana, facilité wana, okoki mpe koexpliquer bandeko, expliquer ata na bacommentaire émission et ça bien. Donc tovoter massivement pour que Ferre Gola azwa quand même qualification. Batrophée mpe eza moko ya biloko oyo eaccompagnaka carrière ya bamusicien, malgré bato mosusu bakoma kosala yango na ndenge ya bamarché de gré à gré, collaboration moko boye ya se ya mesa, bovandi kaka pa motu moko boye na mibende mibale, ondira uti otore bino bokodunda yango. Merci beaucoup, Diolomata. Merci na biso. Bambote eza? En tout cas, bambote na bato tu balandi nga, mbote na mon partenaire anonyme depuis quelque part. Balobi Abidjan kala mingi te, Ferre Gola ozala wana na mois de novembre déjà, tournée américaine oyo bato bandai kotunatuna. Boyebake Ferre Gola asala makambo te parce que bino bokoloba asalama par rapport ya calendrier na ye. Donc bientôt bamambo ya bien ezali. Napesi mbote na Maître Narcisse Lunga Selemani depuis quelque part, je te salue. Je salue maman Irène Mosaki, ma maman chérie. Maman Bernice Kifaya, Bambote na oyo yango. Pourquoi pas dire un grand merci à Christian Loko, miracle, miracle ya Baloko. Bonjour na papa Alain Bilamba depuis Londres, Bambote na oyo yango. Mbote na papa Emery Lumumba Oniemba, bambote na oyo yango wana. En tout cas, bambote na bato tu bazalaki wana, Tarik Ngangu, Romeo Mouchani, Kevin, Kevin Mohamed, en tout cas mon ami. Ya koloba mingi eza te. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. C'était là Madame Naomi Eyaba. Je pense que cet entretien a fait énormément plaisir na bandeko to balandi biso. Ndeka tolobaka, vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Un grand merci à PM Mbedi Ozaki au four au moulin derrière la caméra. Pourquoi penser là, je pense directement à mon confrère Tariq Ngangu, na pesi bambote Skazali, Kevin Mohamed, na moni wana pe Messia Vision Plus. Roméo Mouchani, je te salue, Place Ozali. Un grand merci aussi à Jojo Ngonda Imen, patron éternel, je te salue. À Simon Mbili, Zikash, Willy Moucheni, l'unique et les 7 codes mondial. Namoni le patron Gauthier Bélé, roi d'Angleterre, Gauthier Bélé, roi d'Angleterre, je te salue. Guy Basket, mon candidat continent, pour être dans Nenga Moukete, Fire Basket, les boss, je te salue. Donc, je pense qu'on se revoit à la fois prochaine. Bye. L'homme du pétage epe nga so nandimi eloko seke eloko wana eza mpenza na motu ya FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro porte de Paris. Yoka banimero na bango, korater te. Numéro oyo: plus 33 75 31 075 33. Bo pasa ndeni akomi so ba 075, kasi France te, na Kinshasa 75. To na plus 33 075 31 22 928.